tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai des repos. C'est toi qui es le vrai repos. Nangona ye painoyo. Oete konganga. Kolongola bazemi bakisi sana litomba te. Merci Seigneur. Merci. Je regrette beaucoup. Je regrette, maman. Comment tu peux tolérer à ce que Baronel va commencer à niveau ça la bêtise, maman, ils ont encouragé Baron. Et là, nous aurions. N'a encouragé Baron. Ah, encouragé mon ami, na 65 000 $, on a tenu na kim, pour son malopango. Allez, Ronel Lassali a joué à 2 000 $, avec Merveille sur il y a combien, je sais pas, on a monté, on était sur 300, sur 100, sur 200. Allez, bon, ce baguette on a 3 parties. Vous trouvez ça normal? Vous trouvez ça normal, maman? Baté qui nous parle au Cabon, on a 3 parties. Ah oui, hein? Yo koutene to Cabon, on a 3 parties. Bah, c'est le 50 $ de colo. Baza mabe. Maman, ngai, non souffrir la porte de la malili. Ngai na tali na lobi maman ko voir na lopango ya famille. Eza ma bête eza lopango na bino mais ezo honoré te. Boluka place moko ngai na ina fandi sa maman, na fandi sa bande ko nanga. Ngako na benga ngolu lopango ya famille. Même moi nous sommes na lopango ya famille. Mais sikoyo, ce qui na réclamation. Donc je vois maintenant c'est comme si bo sakai na ngai. Donc eza kutu lopango ya famille ba eza lopango ya famille. Eza ngwana. Bo vanda wana. Mais bo teki yango. Donc na sali musalamo inutile parce que moi j'ai acheté une parcelle pour vous. Allez, na mbongo na ngabo teki boko on a fait 3 parties pour la 2 000 $ ya Ronel. Olobi yango. Olobi lopango ya famille. Yo moté ya mabe makasi hein. Yo ligenda sani na lopango ya famille bango so ba accepter moi to zo lopango. Ba accepter ba mbongo na so ba teki. Bo kaboni na 3 parties ngaku to ngane na zuta 50 francs. Yo kutu ba accepter $50. Ba beni no so mona kati. Premier. Yo moté ya mabe pour ça na poto ba dinga ba fana kana free. Maman, ngana poto, nabi boluke langa lopango ya valeur ya mbonga na mona suki na 65 000 $. Et après boki boluki botabolu tellement vous avez dit oté, tout le monde lopango c'est quoi bosso lopango 60 000. Na bozo yango oté côté les mai. Allez, bozo ya 65 000. Moi je dis sur 67 000. Je dis moi je veux et à 65 000 parce que ngana za la montant wana. Ronel alobi non, yaya bon, les lopango ngo somba boyo ça, ouais mais à 2 000 wana na luka na bakisa. Ne trouvons normal parce que pour moi c'est maman, vous encouragez Ronel, hein? Le pan on est mis à toi. Na lobby, le quoi Ronel a zangaki. Merveille lobby n'a pas la souki. Si on s'en va teki le pan on va dégoûter le cas vina dégoûter pour ma belle à ça. Yo a monté ma belle. Qui va monter maintenant ma belle rani ngarote porte ça ngelo côté. On va qui bien le pan wa famille. Et là qu'on est ba famille. Yo, Merveille, Ronel, famille. Ngai c'est beaucoup tinga na carte. Ngai na zuta 50 francs. Ngai on bosse sur la selle ouais. Bon, on est à la 4, on a chaque fin du mois, vous voyez l'argent de provision. Maman, l'ipouta, là, ça va pour une tout. Ronel la tine bilamba, combien de fois qu'il y a tourne agence? Il y a bien fait, non, c'est pas des démarches pour que nous on ait la Kinshasa, il y a un kende, la kende. Moutassa déjà dit ça, va donc que l'on a rien. Dans l'hôpital, quand on a dépassé ça, on a raté. Et bien là, ma soupe, on soupe, on libère, on met là, il y a pas longtemps, on va dépasser. Merci. Merci, on verra. Donc voilà, maman, on a encouragé Ronel. La merveille, va ça la bêtise, on retire le pont, on va la 3 parties. Tout ça, on verra. On verra. On verra quoi? C'est pas un problème. On verra. Donc, on a une seule perte. Donc, perte, on a fait le pont, on a mon rango. Bino, on teki, on a c'est le teki. Il y a pas la poto. Tu as pas ça. Il y a un teki. Tu as un maroua, tu as un teki le pango, tu as un son de ma table. Où est le man? C'est la réflexion. Ah oui? Ah oui? Donc, n'importe le bon mathématique. Ngai na zoke na lobina merveille aso ba lupanga na matadi to vanda biso eza na compte na bino ta poto to vanda libela boya kate bodi boy ko muso. Tu resteras ma mère. Yo mutu o yo na mwana na yo bo mo ke respect ya nanga mutu nini ngwana pesa bino sangote ya famille ya mutu bino bo manke respect nde bazala papa ba pesa bino te est-ce qu'on ngana elelo na ebisao mo bino so bo mabomba ba docteur ba traiter bino eza biso do bo sala attention makasi omwende na eboye na ekipona peso na chasi ko pona peso kanda na ocha pona peso
okanda kalema otela ngona garçon sécurité sécurité na nga te kosimba mobali na nga te mobali no nda simba ngai mobali no nda soka simba ngai oza na soni te petit frère zela nanu zala calme ozoka yo ozoyeba te makambo ozosala osala bascandale makambo nini makambo azosala nayebi so fona calme zala calme zonga nanu boyi mobali na yo azwela bambanda te okosimanga pwani yo zonga nanu zonga boye tosolola oza biro de zonga tosolola tika kasi tika yaka priska yaka wa yo te omena pekisi yo toke na malembe kasi tokei oyebi yo oza na liboma na tokei malembe oza na liboma na mutu ezosala malamu te nakozonga bakasi na kobanga yo zala calme yo kasi na kobanga yo ozali mobali yo kasi na kobanga yo yo ozala nani ozokima mpona nini nakokima nani na bilomba naza na biloko cher na nzoto balingi okosala nini okopesanga kanda osala nini nayesaokoza moto akanda me bato ngo bakosaka yo pusana beta tosimba ngai tosongana wana tosola kuna tosola nini ngai na yo tosola nini ngai na yo date combien apes-toi tosongana wana yaka nasala biloko pauvre mère yaka natanda bilobale mabele mwasi na mobali mingibi oyebi nasi na keki na mbongo na posho lingo yokanga nga mpo yibanga mbongo okoningi oza moyibi yo oza makolo mikusa oka mapo ya mapoto awo yo lipapa nde kosala yo priske eloko na kosala yo makambo yo za ndeko na ngai ya mwasi oyo baza bana kasi na ngai atake noko me telima ozosala makambo ngai nazoyeba te a tout moment ayida ayaka koyebisaka nga eza mabe bozwi bokamati boteki lopango so ndenge boteki yango ozwi te yo na bana eske piero akosepela soki ayoki makambo oyo yo ozaka noko mpona kosurveille makambo so tosala soso te toteka lopango fo toyanga na bana na ngai ye ndeko na ngai mobali nazoteka lopango apres yo opesi accord me kopesa mutu nouvelle na mandi osi yaka otake ndeko na ngai mobali tala boyani toyebisi mpe pioso piengo ayebi makambo bino bosali me yo oyebisi ngai oyebi yango siko fai tobenga yo bourgmestre Ah bon? wana yo makambo oyo ozoloba yango wana naza noko bokoza noko nde sani lupango totekeza yaftatapilote eza ya koeza droit ya obenga famille mometo fasanga lokaki nzonzi loba merveille mutazobala jamais mino mosusu bokambuko epo lunge na ndako kalmema pene oyo kotomboka naosozala décision ya kotomboka nasa motema ozomilobela nini ozotomboka mpona nini mandoshi falo botata mwana moko ye pa somba lopango abo defo yango wana oyo kozwela kama defo te nazoloba likambo eza na nzela aida nde mutameme ayida mokolo so na kangaka ye olingo kosante nazokise bapota midele na midele po ayaka songere ya bisaka ta libota ana kindoki omonaka mayele leza kasi te asa mwana oyo aida pesa mwana oyo yokati mama na ye ndenge atikelanga ngai ye nga ndenge nabokolaka yaye elakisi kaza mwana mutu mosusu asa mpe mwana yo mais non il faut pas ça. C'est la honte. Oyo bosali c'est la honte. Yango moniki naza ko sepela tout moment te. Et loko yo siko yo zo tomboka pona nini. Tu longa ndako décision na ya ko tomboka. OK. Basement en fait. Et loko yo so pesa yo kanda et excité yo ti na niveau se déplacer za nini. Ngongo. Omoya loko nga ndongo na bino ti na longwe. Pièce na zalaka na ye ndenga yida informer nga ndenge na ye koyoka pourquoi boteke le pango. Koteka le pango eza eloko moko ya mabe poa. Pierrot azalaki na likanisi ya malamu. Atendi pare na ye. Bosomba. Metele mabino boza mitema duku. Ale otie ya Pierrot mbongo eza muke. Il faut roi bakisa. Yo bo bakisa ale. Sikuyo anjoka na intérêt
wakotika lupangu bozaki na baintere na bino aina za ndeko na bino azafaka bote komona ke mutu esalaka te mutu esalaka makambo ya koyebisaka eza makambo eza Napo osangisa kindoki. imbécile ngala bitose kindoki na yida mais oui oza ndeko na ngana kofinga yo mais oui sur osala makambo ya tina te Mais yo ça vaut rien. ah omoni mama na bino afinga vorien mama na bino afinga vorien ngala za vorien ulikambo okanga te mais okanga okanga nini po ata okanga osengi mpo oteka maki mo story yaki Yo sango exacte. Elo ndenge tshelo te pamisa ndenge. mon souci eza via lelo eza kotika garantie eza lupango puis wa alokotaka mboko kuna na poto te kuna na poto te eza kuna mso azosala kuna mwana mso suke na sko benga mwana kazi ça va abwe atinda ta mwelo otezela na kena no pa madame na biso isa mundonga tinda je vois alokotaka te malile so ba 4 oya na ngo bon c'est teka makete ye mutama evident yeba makambo zo sala encourager bango merci la vie m'a donné raison ciao. Angela, yaka s'il te plaît. Yo za to lati simple kumaka kito. Ozolumo elo mali. Na kati ballon sikoyo. Vanda ko? Non, vanda on vanda musika poa. Maka apelo romela. Okay. Non, okay, non, oh, yo so bo. Place na outil. Il est trop. Place au outil hein. Il est fort. Où tu es? Lemba. Fanda na Bela vanda na kuma siku. Non, ndo pesi balabala mukongo suluka ka mulangi pa bakuluna bakipali tous. Mwana mwasi ya lopango na Berlin, si azana mobali ya kuluna, yenda kotela biso bakuluna awa chaque semaine. Eloko na sepela parce que yo zaka na vie wana te. Ozomona? Yo mabene onde maloba mabe. Mo mosana kokota bakuluna. Oh, azana mobali ya kuluna. Biso to koti ya venir liboso na bino. Oh. Oui, azama sa colonel. Bon, Angela. En fait, nga nazana ngai susu na ba agité ya moto yo avalinga mwasi na senga numéro to koma na WhatsApp nga ba étape wana leki nga so na sepel na mwasi non yebiso ke non Angela na sepel non c'est tout non net nga nde naza boti na vandi awa na ndo na yebeki ulika bo osipela na nga oh bo mibali basi to ndeni o mwasi na mbali c'est normal yo ka ndenge ofinga ba basi oyeba pe valeur ya mwasi ndenge olinga mwasi na nzela. Yo Jérémy. Non, on a fait un baba si moi signor sautin. So ta basi on a fait un ba mérita ma finga wana. Mais net na yo bon fingoni, ozana kitoko. Tu es belle de taille, belle de figure, non fingonde. Et puis tu parles bien. Moni onde osabu, non ko libo jamais. Qu'impolité so yo zala na on pas on a bino na. O finga no ba mama ba kolo no ba. Mais si maman no o azaso imbanda grande sœur na yo. Okobota out. Eh Jérémy, tout va dans la personne. Okobota out. Mais tala dega ne hôtel ma ko finga e. We ba kite ke aza mwasi. Lelo yo hôtel mo lo wa ke linga. Ngana ko linga o Jérémy. Et c'est que na li bomba na ba mam no sala te. Nga ke linga yo Jérémy. Impoli à mobile quoi yo. Eh sûr. Angela. Angela. Nini? Wana olingi ndo lo ba ke na vie na yo pe ba linga ka yo boyaka. Elo ngolo ba ngo. Eh. Yo bolingo kota na liste ba fille za mobile ya lingaka e aboyi pe. Yo na yebi yo fille oui na zaina ido lingo te. Nathalie makolo poussière banda kuna ndengo zo ngabe makolo poussière wa uti wapi boya kovanda melata. Ah, moni jar na yo. Ya ba. Elo na tele ke ya mona. Yo yebi valeur à moi cité. Moi ça on a yo na yeba valeur. Yo ta mobile no mo ga yeba valeur na yo. Oui. Maman na mona tata no ba yebi valeur na yo. Bonga ndena yo yeba valeur na yo. Ngala ko so na yo te. Qualité et ça les côtés. Pas ko identité na auto zaka mo sito mobile. Te oyeba. Na ko e finga. Oyeba. Malema. Oza presse point. Ngala ke olinga yo. Angela. Yo za mo sa niveau na nga. Eh nga bibi sa nani? Alongwa kuna. Alongwa. Jérémy. Oh, Nathalie on est fille mo bozoleka. Olati cycliste na caleçon na bengo na biso ke ba fille akin balata su caleçon te. Eh hôtel bien. Eh loko na lati na bengelo ya mo. Eh yo kasi na bengelo ni. Ta collé toboka. Tande toboka. Tu dois être reconnaissant, Ronel. J'étais en Europe, je me battais pour toi. À un moment, tu me demandais des habits, tout ça, dans notre Tinda. Les qui n'ont qu'à dans son agence. Mais on a ça dans la famille, c'était juste pour honorer. Na ça la valeur, il y a bino que vous avez dans la famille. J'ai donné mon argent, une grande somme, d'une manière que vous avez dans la maman. Mais tel retour. C'est quoi ça? Non,
ma blague, on dit théâtre, moi. Moi, j'ai envoyé 65 000 $. Et toi, tu as ajouté 2 000 $ parce que tu me demandais l'argent. N'a pas dit que Nasa sur un bon côté. Mais aujourd'hui, n'évitez pas 200 $, 300 $, là, mon merveille. Tu sais, si mon bozo, que Ngaï, faut que vous on a 3 parties. Vous êtes de fous, quoi. Namalé, mais les choses allaient qui n'anga. 2 000 $, nayo. Pesa Ngaï, bon, on a c'est tout. Comment qu'il a morosé, s'il te plaît. Si vous l'aurez dit, ma tête au sein d'elle. Le collègue de Maté Laxini. Le rôle est bimaté pour dire que le rôle c'est pratiquement impossible. Parce que le roi mon zone a été photo sans elle. Nambo on a passé. Oh, bon on a passé. Nambo on a 4 années côté. Vous assurez certain. Mais attends, ce monsieur là, toi tu racontes. Attends la minute moi balabala. Toi tu es fou. Mutu yo lingo benga na balabala ah oh ngana okope explication te pona babate. Mutu yo benga on nga pe na za mezi ya ko expliquer nde yo ko expliquer ye. Na ko expliquer que mbongo na ekota na kati mbongo na ekota na kati compris bon photo sans elle. Oh. Mais regarde ce monsieur. Non, 65 000 $. Yo tiens 2 000 $. Et puis 2 000 $, tu es au sanguicité parce que le mec est aïe aïe. Alors les appels avantages d'Abisso, au bilan pas mon maman paie tout ça. Bon, le roi ça sur un bon côté, j'ajoute un petit 2 000. Mais soit 2 000, bon, je donne 4 000. Vas-y. Solo va se comporter. Badjika solo va s'aboiter. Badjika va na charisme. A comment on appelle au moins c'est parce que on a été matiki et pas qui a zongi poto. Yo go sango te. Quand tu rotambo na poto hein. Des ça le rotambo côté mais yo tu comprends que aussi la charisme, ça la charisme qui va na poto. Oh, c'est la moto. Tu comprends que bino na kina bo comprendre que biso na to lukaka. Tu as un exercice na sali d'acheter une maison, une parcelle pour la famille, yo go rouler ngai. Vous êtes capable aussi c'est le bato nous ma côté c'est mbongo na bato par exemple côté pas si c'est le ndako. Oh. Après l'indo je dis même les doubles 4 000, donne-moi mon argent. Ronel, donne-moi mon argent. Bon tu es mon petit frère, mais donne-moi mon argent. Tu ne réponds déjà que bon, vous êtes. Exacté. Au bien exacté. Exactement, bon, je très bien. Le charisme et la photo. Au monde n'a zoba. Au monde lengai. Merci. Comme tu as refusé, tu vas le payer d'une autre manière. Toi, tu vas le payer d'une autre manière. La photo na Kinshasa. Toi, tu verras. Je te préviens. Normal, il n'y a plus de respect. Merci, on verra. Toi, tu le paieras trop cher, je te dis. Trop cher, je te dis. Donc tu m'insultes pour ça. On verra. Merci. Ok, c'était une erreur pour moi de donner l'argent à ce que la maman le pango le roulé ngai. Le pango c'est yo mo teze biso nyo songa pe mbongo na kati le pango ekota. Pour na ballon de lui pour comprendre. 65 000 $ quoi. Donc il a continué ça na 65 000 $ on va. Tu me dis ça. Depuis la photo comment moi je me bats. Oh, et ben là 35 ans yo sali na photo wana, ozaka na 65 $ na compte. Ça va me passer dans la boucle dans la 2 cailloux. On verra. Kantinga na liboma kana monika bato na nzela boeka dans le vie na banjo soinzi. Chérie, na bibo ya. Oui bien. Bana wana Mitsose na Jérémie. Écoute-moi s'il vous plaît. Pourquoi nous ça n'a pas débat trop ces derniers temps. Oui bien que bana wana Mutsopi na Jérémie. Baza très imposé. Nakolinga te beaucoup mon niveau ko sala ba débat na bango. Nakolinga te parce que ba étape oyo lingo mema wana bo banda ko discuter. Eh, natango so bo banda ko discuter, respect na yo chamwa. Nga pe na liboma te. Surtout comme tu na niveau na ngala bango to sone, eza po bango nde ba banda kiti. Yo ebinga bien nga luka ba problème te. Mais mutu so luki ngai oye pene otelemi liboso nzela na nga se ko kuta na nga. Bebe nga na lokwa ngonga catholique na telemana na zelaka bango nde ba ya osala nga boy. Pona sala ngbeng. So po mutu ayete na telemana boyo ke ta se ozala na moto ako maîtriser ote na vie. Tozala na moto ako peso conseil te. Bebe na boyi na ngate na yo ke la comme yoka yo mo bimisa na mobala ndenge. Kena vivra na fille moko boye, tout le monde mwasi moko boye, asala ba makambo misusu oyo komokoma anormal et puis na otika. Ce n'est pas bien. Écoute-moi. Basala ka makambo na ndenga chochote. Makambo oyo basala kana bo moto basala ngo malembe puis poser. Ngana mobali moko na ka poser. Ngana mutakanda, est-ce que biki ngala lekio na kanda? Mais oyebi ke bakanda na ngana debordaka.
soki sikoyo ozwi problème oyebi makambo wana kosala seki na osala makambo bien te donc nga fona protéger yo donc bolingo eza te kaka na bamakambo mosusu na bamakambo mpe okozala nanga famille na aide yo mpe moralement ata nano na bali officiellement te mais toza déjà ensemble bafamille na bino bayebi nga so ozwi likambo babengaka ngai na telefone oyebi ke babengaka na 10 mois babengaka nga kasi yo kolingaka nga natika yo osala makambo moko eza bien te natika osiko bango nayebi te jalousie yango nini nkolo bana mutu aboti mwana ye so oyebisi mwana ke ngai soki nakufi lelo mutu otika na lupango problème eza problème eza mutu aboti mwana ye moko asepeli ke non na nde naboteli bana ngai yo nde mutu otikela bomengo nde tozalaka boye parent na parent azalaka na enfant préféré na ye epuis tokochange yango te toboyi te parent alingaka bana nyonso ma ozalaka na moko oyo alingaka makasi nga nde natinga ete mwana yango ezala mwana grande sœur na nga réfléchissons chérie omoni ke so toréfléchir bien papa mpe azalaki vite mobali ya grande sœur azalaki vite ya koyebisa mwana makambo oyo mwana maîtrise yango bien te omoni mwana lokola exaucé mama bongo ntango bazoyebise aye nango na milie ndenge baza na famille bakomi na niveau bazoswana mpe azolobango mwana yaki na yeka na lisolo abeti yango kaka normal bana bango nde siko balingi bamatisa likambo yango bakomisa yango lokwa testament nde bimiko nayebi te jour yango mpenza ezala likambo donc balakisi déjà méchanceté na bango donc sike ndenge semeki aza na ava kufa fo atika likambo na place na ye mpo sino te grande sœur nanga koperdre mpe esali mpe kaka bien mpo toyeba mitema na bango mpo bango nyonso na babane kovanda na grande sœur nanga bien baproblème ezalaki te na ndako wana ka ere makambo wana ebimi mbala moko kofinga ekoti koswana ekoti kobunda ekoti mpo ani likwa biloko ya mokili lelo tozala boye nde tozala boye nga jamais nakovanda natya lisu na nga na biloko so mpe ya tata eso mpe ya tata mwasi na oluka yanga yango nayebisaka okalema luka mbongo na yo moko mpo un jour oswanisa bato te obundisa bato te mpo na biloko eza ya yo te Et puis je me bats pour toi. Biso pe luki mbongo na ye moko bino siko bokomi lokwa bolukaka ngo na ye on dirait bosimbisaka eta saki na moko fais ceci tout ça là yo kangai makambo moto ki na malembe sa mama na bino ayelanga mbongo ya biloko azwaki lobi awa olakisanga robe wana olati te ezosalanga te eloko moko soki kodefa eloko nanga mpo bomeka ngai bokomona soki na quartier place navandaka nasolaka na bato te nde awa place na ye koteka na ye koluka relation na bato yo mwana oyo mwana de la paix oui leki ya loso ozala na respect nazala héritier kobenga nga balwenge te ngana osala teste na maison mère boto obenga mwana dela po benga ngani okabola bana dela pe mbongo so na opesa bana dela pe mbongo na opia yo te na nani koko dela pe mwana dela pe na tuni siko so na opesa ko benga nini po na héritier nabengi yo nayebisa yo parce que yo na mama na yo ndenge botambolaka na kisasa bokenda koluka kotyaka badésordre na bafoye ya bato na kata ndako wana boye papa kisi nyonso boluka na bakomine bouta kuna na kati ya ndako wana kisi na bino wana sorcellerie na bino se manifester yo détecta bakisi bon so na détecta te na ngena yebaki ndoki na bino ndenge nini yo prophète to akota te ngana kota katina samai o siko bima nani yo na mama na odela te to kota on te okota libanda ndoka yana te bobimi bana biso katolala libanda tolala na oza na tendance oza mayele te so yo kan so ndire ndenge bozoba na o expose ngo na miso bato biono babanga ngana za impolite oza kande mayele te mo ki oza mayele te donc po yo za mayele na vie ministre éducation pour la police yango mama no abotana mobali oyo ya yete akoma otambola no lokwa trousse koluka place oyo mobali ye basala nen mobali oza na train na paka lo 8 yo za mwana lo 8 ngana mwana lo 8 ngaza semeki bon etikali ba jour ka mibale pona benga no nga héritier muna obenga na nga na benga no na ndako wapi ndako ta ba parvenu oyo na mama bino babi ndako na nde tongama yo yebi oza ni yo yebit omoni ki oza mayele te yo za mayele olo bango yebi oza na nini nazala kata ndako
Yo nakobimisa yo na yo na mama nanga héritier nakobimisa yo kobanga no te wana osali omimeki yo o nini ongina zipo tala naza maboko so zipi na ozongisa yo kasi etikali na ndako nayebi te poso maboko no etikali na ndako nangena yango nazoloba na yo na mama no de la paix bozaka na tendance ozala mayele te biso toza na tendance ozala mayele te mais toza ba héritier nini yango nga naza héritier lowi mutakosi akosinga te lowi bolole apamba pamba oyo loso akuta ye na eloko te loso afasone ye te asomi mwa ndambo ya lupango tala bato bouti kuna kota bandako ya manzanza garanti na franc congolais loyer na franc congolais bosutukeli bandali bosutukeli bandali tolalaki mpo tosuka nakolakisa bino olakisa biso loko topa professeur tokotala nakobimisa yo kobanga na ndako wana yo obengananga nakata mwana okatanga poani poisson nazali nayaki boye na makolo na nga tabilamba maputa ba protocole eza problème toyati bilamba noir lokola ke matanga na lobino loko nauti mpe matanga te okanga na bime na ntongo na bino ake matanga okai te bongo na yebi te oza jambe de fleur na maboko te nayeba nde nde etikali na ebembe nalobi oza na tendance nazala nga zoba mais naotikala héritier problème na nga eza yango wana tokobomana toza na biso makile kotanga na kata ndako wana obosa mutu akati ye poso dole mutu ebimaka kaka makilati yo mutu akomela dole yango mwana bebe ko ok na ndenge azotambola démarche lokola batato akala wana azeli mbongo na fonction publique ebimi te 17 nyonso wana nga naza nanga me naza kaka héritier mwana kombo wana nalingi koyoka te tanga ata komo mosusu naza watana te naza héritier alongwa maison merde petit lo alongwa maison merde petit lo yo po kolongwa wana naza héritier malamu naza nanga héritier eza mabete mpo na hôpital te batraite nga naza héritier mwana kende ko mwana ngai kende Flora, moni ba ensemble wana. Ba ensemble na mona ki ucheki na statue. Kasi te moni nga pandi kombono bakamana na nganyo sa poto bakomka Flora ngembi Flora ngembi Flora ngembi. Ya ba ya kiena bango ka bongo ya. Ilamba solo nbatnyo so baby kezaka yoti. Nani msu? Mama, ok. Tu benga ni ya moko. Bongo lati kitoko bo baby sina makolo kwani. Siko eseni. O lati kitoko ko banana robe tina sac. Mais loka makolo ka o baby si falo cha talent pose à fille de classe. Siko ndinga na lati kweza nzoto no. Te o lati bien te na linga la ko lati bona moni obina Carmel dinganga na moni Beldini sengo. Te mama ba Carmel dinganga on eza bango nga siko na préféré na nga lelo na sande na zabo. Saki o simbi nga moko na sepeli. Saki o simbi o vela dinganga kana sikram ta pesa out. Siko falo selo ngo ezanga sapatu nango. Violette loko akabelinge loko. Fakina tuni sa onde ni no latelango. Yo to pesite bino bata mokibo za bo poani. Eloko source nango yo yebite bolingo laksana nde mutako latelango. Siko. Eloko yo muto sombite molingo laksana nde ni na ko latelango. Place so meta ngo za siko. Place so meta papa kabela ki yo muta ote yo olati. Suka kana ko corriger te botele mande liboso ba magasin na okoto bimisi na mbongo ya somba o latango na o. Ndela sala yango na harmonie alibi fo lataka eloko na yango ayatake lobebi na mbongo nanga na olata nde na lingi atako na gom na tie na makolo lingi ekende kaka oza lokuta makasi otelemeli nini na coin a otelemeli nini na coin a mpo ozelanga aire nyonso nga na koleka mpo omona otelemeli nini bapele nyonso ozobenga nani aire na comprendre poani papa bino ozoka exausa tie liboso mpo abota mwa mwasi mokoko maledike yo tala nduma papa mo atelemi oyo eza terminicité oyo eza victoire te oyo eza mopono te kende koluka esika botelemaka tika kobebisa vie ya banda oza nduma papamba kozwa identité na bino bolatisi yango bato identité loni nga naza mwana ndako mutu momo ozobenga mobali bavandaka na terrasse ovandi osomi mwa eloko ozobenga chéri yo moko oza ndumba moko chéri tie ovandi mpo ozomela mo eloko yo mobali atelemisi yo na nzela atelemisi moso mote tuti yo to mutuka etuti yo mama mipesa respect ko mipesa classe mobali nde atelemisi ebongo obengayebiteke bato bavante aline ekoma yafinyotakoma otabwa na saki na ye na marchandise kotema na balabala pozela biso tozoreve otema
baba non c'est la client. Ata client ngo, yebisa client na vandi quelque part, na so sa mu pepe. L'air yo pesi ngambonga kitoko. Client tem sina boy. Na butu boy, mu yibi pa yes, ça qui et le pozo lo bi fait ça qui citoche boli ko évoluer te. Évoluer le oni nango. D'ailleurs évoluer kala. La fille va comment ngai. Na ko tele mantela te. Lisuma kama mibali te, ba fille ba. Oh non na raison nango te. Nga na raison na mibali te. Na raison na mibali te. Soki mobala peso descend. On va faire maintenant. Et ça, les bottes, les familles. La boîte m'a kieli salama. Bato nga biso ba bakitala les bottes wana désordre côté. To lingana depuis maman police biso. Nazala yaya na bango et jamais na tikala ko créer ta liloba moko ma bepo ya séparation. Donc nazara na poto bomba na Kinshasa mais soki likambo za. Donc jamais na créer élément moko ya séparation parce que baza bande konanga. Maman ngai nazwa peine wana ya ko souffrir a na Kinshasa tina ke poto na kiluka. Na kenda poto na bana bino ke na oluka pour na famille car pour ngate. Là-bas, je peux mieux vivre, je reste là-bas, je mange. Là, on a mon délazon en charge, ma moto au hôpital et tout ça. Là, ça passe. Mais non, tu as la souci, que tant que vous avez le plan en famille, les conditions, vous allez les lire. C'est bien, mais c'est ça qu'on aurait gâté. Je te donne mon argent pour que nous soyons salamani salami. Et je dis merci na oignon sur salami na souka. Si la famille vient dans mes quatre raté, le linge sale c'est l'avant-famille. Toi qui es malamoro na kobo mamoto. Honnête. Nambongo wana tsaki $2000 hein nambongo bi to somba ki lupango ngana yo ngano to somba ki lupango pour na famille tsaki 2000 merveille to somba ki yawe zaki combien et maman mikanda kota bote de vie maman nami maman mikanda 300 je crois $300 mais zaki maman bébé bon $300 oh on a les piscines bon mbongo boteke lupango ka bana déjà trois parties wana bo sangisa yango honnête tu prends ton demi pas du monde c'est tout au téléphone la calculatrice. Naza calculatrice. Ngasko 2000 wanda dernier na lobaki par jour ils ont intérêt. Tellement ils ont des ronangai, na comprendre nga na poto mo ya rapace. Ngasko intérêt nga ils kuna par jour, faille normalement ils avaient $500. Tellement ils ont yo na be par jour autant 250 soit 350 de yo mono lingela. Ce que tu mets en cas fois nombre de jours où ils sali lupango. Né au jour. Ba né pour celui de ça en fait soki mbongo wana na tia complexe mususu eki na balola ki opana mbongo mo bomé boti makasi mais tellement na mona ki yonde ko na baki bon tellement so koka aussi sa nyonso te betano na calculatrice kasi tota soki epesa combien to salika moins oh na la zumbongo na ngepi yotika na mbongo lupango ngo zo lobela wana koleka ba sona sa on a pas papito senga no ya yo tia mbongo na kati ya somme wana pour que comme intérêt te to saki papite esa ndo ba noti na mbongo na kasi soki lupango ngana to kana ke to somba lupango bi yomba iteke ah lola ya esabu obina ke ko kasuko baksa 2000 te na sani les quand tu vas na posate lupango ko mayangeza biso biso comme ya ko teka pourquoi bon kopisa $5,000 to sani ni kasi ngo to solo ba $5,000 ezali ngasi ko na biyo so calculatrice pour nga ngazate application calculatrice na téléphone ezate obetika mbongo na nga faut ba intérêt nombre de jours pour me sali mais c'est clair c'est bon on doit c'est là qui on donne ça clair vous pas avoir un bon idée que tout ça simple et puis ngo qui m'a de gauche à droite na manque te puis tout ça yebi carte d'argent tout ça ngana yebi carte d'argent tout ça ngana c'est ça mon bébé si maman doit souffrir pour maman moi si yo oye to monio bébé à famille c'est bon on a été bongo le bébé reçoit tes années pas là na no merveille ngolo banga boy maman ozo tolérer te na tolérer on non va ça faire ça passe wana mais pas le bika mama ça fait na ça yana bino on ça va comme je vais na lo papa na bino tala eloko za na Piero yo ndo mtozo comprendre ko te ozoli hamburger na poto ozoli ba frites ah ok ça mon gars déjà que ça ko zo ni mtozo zo na tes rapasi moi bongo 4 wana za rapasi yango wana tozwaki ide bango pe baluka vi na bango olio osakani na mama osakani na ngai Ronel boba leki na nga ngai après yo ye songa na tika libele te mais yo même si yo ngo yate mais je te dis ça au moins lo bosali so mon nga na sa yuma devant maman je dis bobo c'est image elongio bobo lela bosinga ba pardon pendant que vous en prison là en train de galérer je vous dis parce que non quand il sabino je pas non c'est le que non même en Europe c'est comme ça mbongo ne sa kuna maman nana poser mbongo na ngai te na poser le pongo te kamate parce que moi misa mbongo pour le pongo e vendre mais bon va teki on peut diviser en 3 parties alors que bon va tirer le côté et mbongo na bango te l'état ko bola biso et longo longa papa ko ta bote sur la belle ta fa ka to bossa na mo bossa na la justice tu vas dire ça devant la justice bon bon ça avocat bon ça va conseiller na bino juridique ba wana et puis bon to ça mala bino
nakosambala bango mama merci bongo yeta watindaki mbongo totindaki mikandaki tindi bo abenga basoda baya yo net yo polo baluka polo bakobeke $300 ya nango yo bambongo mpe watindela na vie wana osomba babiloko wana eza kokana $300 aza mpe moto na baezokutaka pa pirongo yokotozalanga ndenge naloba mposo abeto likofi moko nini eza wana azaka jidoka na bokala boni bosambaka bobeya piero te monoko ebundaka te likofi nde mde bundaka liboko mde bundaka monoko te ngala ete kosibundela na biso mena peke spa kobetanga makasi lobaka na cadence akopindi oyebi ye bien ntango opelela ozanga akoma okotela ye papa aza mwana mwasi ngabona obanga lozo bakarate ka nga okotele eka bozongisa mbongo na ye bozongisa mbongo zongisa mbongo mokonzi na ye nga na ye masiya yo sunganga na ye lelo liboso na yo na ye yesu sunganga yaya nanga nakomi na suka liboso na yo na ye yesu na bapasi pe minyoko nakolela pe kozanga yawe na bajene na bapriere nakotuka pe kofinga yango nga na ye lelo na ye koluka yo yesu memanga likolo nakomi na suka na ye liboso na yo yesu ata bangomba eleki makasi moko tayaka epai na yesu atika kolenga yaki kobanga te tya eleki ya ekosimba ata bazoseka yo aleluya olobi nabanga te o nayepa na yo bosungi nanga yawe olobi nabanga te ata nakomi na suka yawe bosungi nanga namona te mwana na yo asenga yo opesa te yawe namona te mwana na yo ayepa na yo yesinanga opesa te nayoka te moyenge beni aluka yo azonga maboko pamba yawe nayoka te moyenge beni ata yakomi na suka yawe azonga maboko pamba yango ngai na ye lelo liboso na yo na ye yesu memanga likolo nakomi na suka bapasi eleki mingi yawe ata nakoma sije ya licho ata baninga babwakisanga ye yawe balobi libala ekufanga munganga lobi nazokufa ye ngai oyo baboti basi bakufanga kala batrompe na libumu balongola shilo na ye lelo
fami yesu timba motema oyo eza na pota yawe funga baoyo baza kona